Molimo Santu. Programme papa ezali molai te. Nde tokoyoka mot de circonstance epai ya papa secrétaire. Sima na yango nde to presenter moke oyo toye na yango na mosala bana basali. Ngai natelemeli wana na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Église de Jésus-Christ sur la terre, par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu. Fondée en Kamba le 10 avril 1921. Flûtiste kimbanguiste, direction nationale de la ville sainte, Kamba Nouvelle-Jérusalem. Mot de circonstance, à l'occasion de la sortie officielle des élèves musiciens flûtistes kimbanguistes. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Papa, tofukami liboso na bino mpo na kolakisa mosala oyo bopesa biso ya koforme ba elèves musiciens flûtistes kimbanguistes. Formation ebandaki le 23 novembre 2020 na effectif ya 156 élèves flûtistes kimbanguistes nde ba flûtistes mpe ba mama 14. Moko na ba tata a accompagner papa na ye na hopital, azali garde malade. Bayekoli flûte 4 na formation, bayekoli mpe cours ya solfège. Baye bakomisi formation ti na suka bango ye. Ndenge bomesano to coutume ezali, tokomataka maboko pamba te epai ya Nzambe. Toye na fleur, elembo ya alliance to boyokani entre biso na yo Nzambe na biso. Pe toye pe susu na pigeon, elembo ya kotindama. Papa, tosengi otinda biso. Toye na meme, elembo ya botosi. Papa, botosi eleki mbeka ya kotumba pe biloko ya kolesa Yelusalemi. Papa, bana na yo babongisi banzembo misatu pona koyeba niveau na bango. Nde tosengi na ba encadreur to na encadreur na bango apesa biso banzembo wana poke toyeba niveau na bango. Nde tokolandisa liloba na sima ya bana soki bayebi nzembo. Merci beaucoup. Eyebani kozela plan na yo. Bana balakisi mosala oyo babandaki koyekola. Mwana ntango aye liboso ya papa akozangaka kosenga te. Na yango papa, tozongisi matondo mingi na ndenge obateli biso na ngonga nyonso ya formation. Pesa biso bobangi bwa yo Nzambe Molimo Santu, yango nde ezali ebandeli ya mayele. Pesa biso makasi ya bonzoto mpe molimo na biso mpo ete tosala mosala na yo kino suka molongo. Longola biso na ba distraction ya moyini Satana. Pesa biso mayele mpe bwanya mpo toyeba monene ya mosala oyo tondimi. Yango nde tosengi epai na yo Nzambe Molimo Santu. Kimbanguisme oye! Oye! Kimbanguisme oye! Oye! Kimbanguisme oye! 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 Espoir du monde, Église universelle. Kamba oye! Oye! Kamba oye! Oye! Kamba oye! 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 Yerusalemu yamba ikundala tata Nzambi Mfumu Yesu. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani mwana telela wazola wayebizola kaka ye kaka yangi kaka yangi kaka yangi kaka. Fliki oye! Oye! Fliki oye! Oye! Fliki oye! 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 Héritage du Saint-Esprit. Na kombo Tata Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, papa programme ya formation oyo ezali na baye basali encadrement na yango ntina suka bazalaki encadre mpe epai ya bato oyo papa Biwaku Bibudulu Patience chef de partition alto mpe adjoint na ye mpe kaka na alto papa Makeleka Tite nde bango bazalaki encadre na batambusi na inspection nationale ba inspecteurs nationaux en charge de musique et décoration papa Nkuki Kiyebi Gilles inspecteur national papa Diangenda Zikendi Ziko inspecteur national premier adjoint en charge de la musique papa Kan Fukiakanda Pierre Merci inspecteur national deuxième adjoint en charge de la musique papa Yema Bolondo Nelson inspecteur national premier adjoint en charge de la décoration et papa Kimbangu Ndala Dieu béni inspecteur national deuxième adjoint en charge de la décoration. Papa programme ya formation oyo soki ebandaki malamu mpe esuki malamu sur autorisation ya papa Diacre Tulunda na Maungu Félix président national. Papa maloba moke tobongisaki yango wana ya mingi mpe ya motuya ewuta epai na yo Nzambe na biso, eya epai na biso bana na yo. Merci beaucoup. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Fliki oye! Fliki oye! Fliki oye! Eunwe! Embazie! Bilombo bya kulwe! Yabalala! Esengo bi esengo te! Kiese voka kiese kue. Sai voka nsai kue. Fliki wo. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tosepeli mingi. Totali ba junior ebele. Bobangi ya Nzambe ezali nini? Voilà. Likambo yango fo tobanda yango bomwana, ozo kokola na yango ezali malamu. Si oponi deja nzela na yo, mapamboli mpe ekozanga na yo te. Te yango wana tosengi ete likambo oyo ndenge Bible yango alobi, makambo ya boye boteya yango na bana na bino. Bana na bino bakoteya mpe na banani? Bana na bango. Eza malamu, esepelisi ngai. Ngai mpe nabandaki na bomwana, nazalaki flûtiste. Awa na kaka ba fanfare ezalaki te. Na 21 ye moko tata Kimbangu abandaki yango. Batambolaki na bamboka nyonso eza nzinga nzinga. Place mosusu baza koyamba bango, place mosusu baza koyamba bango te, mais likambo etambolaki. Nzembo ya mibale bayembi ntango nakomaki dirigeant fliki, nga nde nalakisaka yango na ba flûtiste. Ezalaki date moko ya esengo, date moko mpe ya pasi. Ezalaki na 71 kuna Kinshasa, tata na biso papa Johnny Mayanga akufaka date wana na annee wana. Corps ezalaki ko se preparer eya na Nkamba. Biso mokolo corps eyaki, nzembo nde yango wana toyembaka. Nga moko na liboso nazo diriger yango na butu mobimba. Sima nde première communion toujours na 71 le 6 avril. Ozalaki mpe na kati ya ambiance ya fete. Alors eza mpe annee wana bayambaka ngai komi mondimi. Tomelaki mpe communion kaka annee wana. Donc ntango bayembi yango ah Makanisi ezongi ndenge tozalelaka mokolo wana. Soki ondimi mosala na yo, kolemba te, komisa yango na suka. Toyokani eh? Nasepeli mpo na bana mike bakoti mingi kola na yango. C'est bien. Mpo na lelo, tosepeli na ndenge bobimi lelo, ya bino si esili. Ba classe bino libela libela. Bongo bien bongo te? Ba absent ezalaka lisusu te. Po ezala te lelo oye lobi okimi na yo ah ah. Wana te. Yango tosepeli mingi. Tosilisi boye na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Mosala biso toyambi na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Mosantu. Na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Nkumbwa sei mwana mwana velela tuwidye malongi tusalile salo betu betu situvamba nange kuvamba ne mutuku muna tukwenda tukala vitentu salama ni makengisa sumbule onza vya kalepi unu kikitu mwini bampangi zetu bana betu baflutiste ba balongokele bamanisi batambulile mvimba musala salukieno basiamisa bakula ye ntona ye bakala mvimba musalukenu munkumbwa sei mwane mwanda velela. Amen. Lwendaka mbote yango nalingaki naloba foto kaka bamusicien kuna botikela biso place ndambo. Nzambe akobanda akokita akobanda na bato na ye Kristo. Tongo tongo toyoki matei epai ya Nzambe, toyoki mongongo, tozwi mbote pokwa toza na ye, moi toza na ye, ntango nyonso na ye. Ah! Mokanda mwa Nzambe Tata Molimo Mosantu, Tata Molimo Santu oye! Ah, totika koyimayimo Nzambe elongo na bato tala na esengo nyonso. Ah, Nzambe elongo na bato akanga bafoto liki wo liki oye. C'est bon, c'est bon. Vraiment badifficulté ezalaki vraiment mingi te, mais Nzambe asungi, tosilisi promotion durant presque une année. Mais papa Simon Kimbangu abateli biso so tokomi toremercie mingi na oyo asaleli biso durant séance oyo nyonso. Mpona baoyo bazali kotraine bazangi bamouvement moma ya oyo toyoki ndenge ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe na biso ndenge ayebisi biso vraiment tokɔta na bamouvement ekozala bien makasi. Mbote papa, tomoni bino promotion oyo ezali 45 promotion mpe komona yo nani ozali na kati ya foto? Kombo na ngai papa Patience Biwaku, nazali chef de pupitre na alto ya Flikin Kamba. Ndenge nini promotion oyo eleki? Vraiment promotion oyo eleki kitoko makasi ndenge oyoki na monoko ya bainspecteur nde balobi lobi déjà. Vraiment promotion eza kitoko makasi vraiment. Message ezali vraiment ekole eza kofungwama ndenge promotion oyo ebimi, tozosenga su formation mosusu ekozala accéléré. Tokobanda na cours ya musique nde tobanda na cours ya musique, toke nde tobandi baanimation banzembo boye ndenge tokosenga papa Molimo Sende asengi. Merci papa journaliste.